toujours marché de soutien au phare d'essai. Marché de soutien au phare d'essai. Bon à école au Congo Nabiso. Tu y a inchi yetu Congo. To ta tembea. Tu ya kosema. Ha to pende ba nyangalakata. Bakuye ko chesa na Congo yetu. Sha! Congo mani utoke kwako kiwanja tokoone atuta itika tena kokabula Congo au nyangalakata kuye kochesa na Congo tonapenda FARDC yetu eloko ya makazi tonanwambia juu ya inchi yetu hatoyue kabila hatoyue asema mie njo niko partikani banduku sie bote tokie tochangane na banduku yetu ya jeunesse ya ensemble pour la république démocratique du Congo tonesi asema FARDC eloko ya makasi na tota soutenir force armée congolaise paka mwisho jusqu'au dernier soupir. Ya sala Moïse wa kanisa ensemble pour la république ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe jeunesse na yango ya chopo oyo ekambami na mwana mboka maître Freddy Likombe yoka ye moke bande ko ngai ya Kisangani bande ko ngai ya chopo. Les lots de Parabino, de Bengabino, tout en lundi le 6 juin, le bossoir à gouvernorat, pour tout la marche et longo. Marche on a pour soutenir la FARDC, c'est la biso. Bas soda et colo, bas aller pour l'école, la biso. Tout soutenir Bango, tout ça la marche pacifique. Les autres allez bas gêner ensemble pour la République. Si ma leader, la biso, Moïse Katumbi Chapwe, tout élément, awa, tout bengi, bas gêner nios et ma parti politique. Boya, marche on a été engagé, biso nyoto tous dans les longos. Dans la kisa yango, c'est le quoi bande qu'on a biso à Bukavu basali. C'est le quoi bande qu'on a biso à Kisasa basali. Biso nyoto vit la kisa ngani. Totalement, mokolo on a lundi. Totambola, ti, état major. C'est quand on te pose déposer. Bajuena ye bajali misato nyonso bajali bilende pe bapalanga tomoni wana fisto kalume ye ajali communication mobilisation pe li susu docteur Aimé Eyane ajali ya adhesion et implantation pe li susu Eli Monganga ajali na formation da relation avec le partenaire ba bien kibiso toya makolo na lendi to sangana wapi biso nyonso wana na gouvernora to kutana poete to banda partir ya 8 kino na état major la jeunesse congolaise sans aucune distinction tous derrière le phare d'essai chopo debout qui oublie la ville de Kisangani ville de théâtre de tuerie des armées étrangères la jeunesse de Kisangani plus jamais. Plus jamais, pour la seconde fois, nous disons non à Pana, non, t'es, non, non. Tonakatala, Joko Sema, Tonasema, fille, non, Joko Sema, non. Mina Nwampia Sema, Batoto Bote ya Chopo, Batoto ya Kisangani, Atopende Tena, Kotulirisa Kuile Mateso Tolikuwa Nao ya Bagere ya 6 jours, Gere ya 1 jour, na Bagere ya Masiko Mingi, Banduko, Sia Sasa Tonaisa Kofugula Macho, Tonanwampia Sema, Totaikaraka Tu, na Tuko Tu, Nyuma ya FARDC, Tonapenda FARDC, na Tonasema, Totabasaidia Paka Mwisho, Setani, Hata Kuya, Ao Nyangalakata, Hawezi Kukuya Tena Kotoonelea. FARDC eloko na makazi FARDC mapingana ekolo FARDC sodana mpiko FARDC ya wewe ndio sodana wako simama ngwi mwanaume wa kweli na akakamata bonduki anapasa kukimbiza hata enemy na kumwangalia tu na macho na akafanya ngirimas akakuya kufanya maalara pema mabito yote mie nanwambia FARDC sodana mwenyewe anaenea akapata tu ya kupata sha wako enea na yaiko. Qui peut nous séparer de l'amour de cette province? Ah! Province na biso ya chopo. Nani ya kokabola biso? Namboka na biso Congo. Eh oui, maman nangaye. Mobilisons-nous. Derrière le phare de ce commun, c'est l'homme. Ba jene to fungola biso. Elubi moza wa kanisa. Jene ya chopo, debout. Derrière le phare de ce, jene ya Kisangani. Touko tou, touko tou. Dans l'héritage, dans la ligne, oui.